Ah, Karine Mokonzi la baronne azokembisa eh? Na internet bato bazokemba emonani. Sécheresse ya 2023 oyo Karine atie eleki sécheresse oyo atiaki na 2022. Botala bien. Soki botali bien te, ngai nakotalisa bino bien. Pasi eh? Omona mpe na ba Gloria bazwi vertige, alobi du n'importe quoi, akefukama lisusu baya mama Riva. En tout cas, bon, sécheresse eza makasi. Moto abosana mpenza bato basungi ye na Grèce na ndenge akosakana te, banda kuta Afrique ntango atake aye koreconnaitre, aleli neti Yuda ntango atekaki Yesu, aleli amidiembiki. Nyonso eza kaka sécheresse. Oui, oyo ya 2023 ya makasi. 2022, oui, sécheresse ezalaki. Problème nde mbote bapapa, bamama, bandeko, mbote barando na barandonnette, mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Problème nde ntango la baronne annonçaki sécheresse ya 2022, ntango ebandi sécheresse malor 2022 yango, Karine ye moko na vie na ye beveneme ebele fo esalama. Sécheresse ekoti, me lokola beveneme ezosalama na nzoto na ye, esengaki zemi Henrietta, mobali sur mesure, sécheresse ezala makasi te, quelque trou ya mai ezala, alors bakokaki kolia, kovivre. Banani? Réseaux sociaux en général. Alors Karine Mokonzi ye moko aye alongoli sécheresse, akomisi yango forêt équatoriale, forêt équatoriale te, forêt te, ligne équateur, bisika ba forêt ezali, forêt équatoriale, Amazone, forêt ya Mayombe, ba forêt oyo ya monde. Réseaux sociaux elie etondi, bachanze bapina voiture, bachanze bakita ndako, bazwi bandako ya sika, baoyo babombamaki baza komonana te, bakomomonana na kamera, bakomi na valise ya bilamba, batie choko. Alors 2023, Karine Mokonzi na 2022 na fin a préparé sous sécheresse, mais bango balobi te, biso moto turo tokosala kombo na ezala te. Mokolo makambo mama YouTube. Icone ah! Nakanisa na Yves Kabemba akamwaki bino. Soki Yves akamwaki, donc Jacques frère na ye na Belgique ayokelaki bino mawa. Soki ayokaki mawa, mwasi na ye Christelle alelaki mpo na bino. Carine asala mpa na bango. Bayebi ki ye Carine mokonzi la baronne. Ntango bino bolobi bokoloba nkombo ne te bokotalama tala makambo bokomo vivre. Bino moko na desert bobungi. Yango wana bokomobwaka basoyi na maboko esunga bino. Tala Gloria. Kombo ne mpe Gloria te. Kombo ne ezalaka Emilio. Mpo nga ba Gloria oyo nayebi, oyo namona. En tout cas, Gloria ya libabe, en tout cas, mpo nazala clair na bino, nalobaka verite. Nanu namona te. Ti na 57 oyo nanu na mona gloria ya libabe te eh. Partout na monde na tambola ezala ya basi ezala ya mibali ezala ya mikolo ezala ya bana mike gloria ya libabe naye komonaka oyo Kamata na sima bamba lisusu olangi ah nkolo nkolo asuka wana te atraduire biso yango susu gloria olangi elakisi gloria yali la gloire wana toyebi yango gloria oh gloria Oh, Gloria, Gloria. Toyebi ya la gloire. Olangi nde toyebaki te. Toyebi kaka famille Olangi, mama Olangi, toyebi wana. Bon, bato mosusu bayebaki, mais biso toyebaki te. Alobi gloire ya pays la gloire de mon pays en tout cas ata bino moko kombo kitoko boye o kombo elandaka te ye kombo elandi ye ya Emilio hein? Ya Emili mpe te Emilio mpenza Esoki na o na nsima na suka mpo na ba Emily baza boye te. Tout d'abord boyokaka no mama Emily Nzemba oyo ya tous bebe pepele ya mbetolo mama likelemba banda banda likelemba akima na mbongo te aloba te ke obozela nanu bozomona atonga mpe na mboka na Londres mpe masolo kitoko. Donc ye aza Emilio, ba Emilio mababe ou bale ebele ebele, faut kende mona bango na Mexique, oui, surtout na Cancun. Yoka komba mboka Cancun na kati ya Mexique, oui. Alors tosuka wana te. Ah ngai te nabakisa ba misusu te nabakisa misusu te ekoki kobebisa na emission ah, nkola te midashu midelengi atimba amonaka na mosika modele abwaka bango na facilite. Eh. Olga Kabelo atimba modele abwaka bango. Ata kutu ba perruque ntango baponaka yango biloko babwakaka, abwakela yango modele ya bongo te. Babwaka bango na ndenge ya kosakana te. Ah. Sécheresse ya 2023. Bon, bobanga te, la baronne akotika bosouffrir bongo te, surtout bokomi okutana na makambo ya boye. Gloria akende touche bogos, sima asenga pardon na mama Riva. Ah, Carine Mokonzi hein? Aedikaka bino bien, atia ba education ebele wana, bonne education normal na mal education. Bino boye kozwa oyo ya mal, me boye bosalela yango te hein? Imiter n'est pas égale. Sikoyo boke tumbola moto ayembaka banzembo wana bogos oyo atonda ba proverbe à l'avance koto mukwa bongo wazekwa dictionnaire ya ba encyclopédie ba proverbe kote kuna bogos songa mbeli babetaka likofi te. Aloba imite n'est pas egale. Allez, Gloria na chasseresse o imite icone. Icone yango mpe moto areconnaîtra ye bogos. Ah, nkolo. Tala, la baronne hein, alobaki mariage religieuse ezoya. Alors soki esalami bozwi matière, soki mpe esalami te bozwi matière ya kilo. Alors la baronne alobaki ya na mokumba, soki aboti bozwi matière, soki mpe aboti te azalaki na yango te, bozwi matière. Alors bozala na patience. Oyo aza na patience te asali lokola ndeko na biso, a ndeko na biso Raisa Mpungu alinga azonga na cuisine, alinga azonga na cuisine tour oyo atala recette ya la baronne modèle abanda kolamba banda kin satali deja atala yango mbala ebele. Sikoyo yango akolamba akozikisa susu biloko te. Bongo bino sécheresse ekomomema bino kotoyo, ekomokomisa bino boye. Totala mama Kimpi. Ah. Ah, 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 mama Kimpi. Tozoyeba soki soki atikala combattant, soki chroniqueuse ya fonction, soki nayebi te, position eza te. Eh, tiktokese asangisaka TikTok na YouTube. Na TikTok na ye kaka ba garçon balekaka, soki basi baleki yeba wana ezali na Gisèle. Ah, Gisèle azalaka na Suisse ou bien na Belgique? Te, azalaka na Belgique. Nga banda kokanisaka azalaka na Suisse, na Belgique. Oui, soki Gisèle aza wana basi, soki ye moko mibali, mais papa aza te, makango aza te, coup direct. Azali na Maroc na Angleterre mais faut afuta ticket ya ye moko akei. Ntango bakobeta yango mpe babetaka neti vaccin vaccin mangwele azongi na pasi na cicatrice ngoya. Bon, Carine Mokonzi la baronne atie sous sécheresse, bozala calme, kala te bozozwa biloko eh, tokomi na printemps, bobule kaka desert ezobota matiti, kala te bokosepela. Henrietta Kikuli la princesse de Jésus alingi asala une année tokomona ye te na miso. Bon, bino nga nakomona ye, nga nakokende kuna namone ndenge nini nakozala, tokozala boye face à face na Henrietta. Henrietta akolingaka nga namema ye, surtout akolinga kokita na maboko na nga te. Bino nde bozela 3 ans, 5 ans, bamiso 10 ans. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tata ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tata ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tata ye boss de boss ya nyama ya danger, donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss.